Uta mokili ekelama esalima mibu ebele olelo eyebani te. Matondo mingi na bino bandeko balandi ya Vuvamu Television, etando ya yambo ya bayindo, etando ya bonsomi oyo biso tomiseni kobenga ezali bongo liziba ya boyebi mpo na bayindo. Totondi bino mpenza botondi bino baye bopesaka ntango mpe ngonga na bino na nzela ya chaîne na bino Vuvamu Television na ntina ya kolandaka bamanaka oyo Vuvamu Television ekokumbelaka bino na nzela ya emission na bino mokolo mwa lelo. Toyebi ete toyaka na ntina ya koyekola. Toyaka na ntina ya kolimbolelaka bino manaka na biso bayindo, lolenge yango etambolaka kolanda bongo calendrier na biso africain oyo ezali bokoko na biso bayindo. Esengi toyeba ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso tozali mokolo mwa nsona mwa misato na sanza ya minei na bopemi ya yambo na mobu monkama na 32 kati na eleko ya mvula ntete. Lokola tolobaka na bino ete Na manaka na biso bayindo tozalaka bongo na mikolo kaka minei na kati ya poso to pe 4 jours na kati ya semaine. Mokolo ya yambo ezalaka konso, mokolo ya mibale ezalaka nkenge, mokolo ya misato ezalaka nsona pe mokolo ya minei ezali bongo nkana. Lokola lelo tozali bongo nsona, elimboli ete tozali na troisième jour na quatrième mois na première semaine na kati ya annee 132 to mokama na 32. Soki tokobalisa yango na manaka bapaya, mokolo mwa lelo tozali bongo samedi le 19 décembre 2020. Toyebisaka bino malembe malembe kino wapi bino mpe bokokoma na esika ya koyeba lolenge kani manaka na biso bayindo ekotambolaka. Kutu ntango mosusu bino bokolimbola yango koleka biso soki kaka bopesi ntango mpe ngonga na nzela ya emission oyo mokolo mwa lelo. Wana ezalaki bongo manaka na biso kolanda bongo calendrier na biso africain. Kasi lokola biso na bino tokosukaka te kaka na kopesaka bino manaka, tokotombelaka mpe lisusu bongo bandeko na biso ba mbotama elamu, baye banso oyo babotami bongo mokolo mwa lelo. Nde na boyike totombeli banso ba mbotama elamu bisika bozali. Kimia ya Mfumu Kimbangu, kimia ya Nzambe ya bakoko ekoka kobakisela bino lisusu mikolo ebele na kati ya bomoi na bino, na ntina ete bokokisa maye oyo bosilaki koya na yango na kati ya mokili. Kasi bo momesano, bandeko balandi, biso na bino tokokabwanaka bongo te na emission iye mokolo mwa lelo. Totiki naino esika na bandeko na biso ya technique, totala nini oyo balengelaki mpo na biso lokola video du jour ya mokolo mwa lelo. Tolanda. Bazosala, tozokoma, tozoloba, toleki na television, bosala yango te, tovanda tosolola. Balingaka baboyaka awa kaka nde toza boye. Congo euti kosala rate moko ya monene. Nalobi a bowuti kozanga kozwa mbongo epa ba mindele ndete tozobunda yango na periode ya 4e president lelo bokoti na ba desordre mais 5e president ndenge akoti lelo lobi bolobaki te 4e president aza, aza 4e te mais oyo toza ne lelo aza 4e 5e mais 5e president lelo il faut a continuer programme ya 4e president mpo tokende koaboutir toujours na indépendance wana Po processus tosi tokotaki na yango ya independance mais lelo terrain ekomi embrouille bazosala nini sikoyo bazo diaboliser euh, quatrième président bazolinga bakabwana na, na cinquième président sikoyo problème ekomi nini ah, azalaki na mbongo ebele e asali na mwanda boye e azongisi boye mais asali na mwanda boye na congo mobutu asalaki atongi asombi ndako na côte d'azur asombi kuna na bisika nyonso bakumisaki kumisaki lelo atikali na eloko te bokasa eloko te savimpi eloko te bango nyonso biloko nyonso bakangi bakangi soki euh, président honoraire azosala investissement na kati ya mboka koma bokobetela yango maboko te ekosenga masusu na président actuel ye mpe na tour na ye ainvestir na kati ya mboka pourquoi boboyi tozala na bamillionnaire na bamilliardaire oyo lobi bakosala force ya mboka na biso lelo ba président européen bakoya awa. Matondo mingi na bino bandeko balandi. Ya solo bosili kolanda bongo element oyo totiaki mpo na bino mokolo mwa lelo ezali bongo extrait toujours ya mateya na esoni ya nzela. Mpo na nini kaka yango? Mpo ete bango bazali motangisi, baye kotangisa. Lokola mokili ebebaki uta ntango molai, esengi motangisi aya mpo akoka bo korecadrer biteni oyo esilaki kobeba. Nde ntina bozomona butu moi toli koleba te kolekiselaka bino mwa biteni ya mateya na esongi ya nzila, mwa biteni ya ba emission na esongi ya nzila, na ntina ete tozwaka maye ya ntina oyo ezobima na kati. Lokola biso tolobaka, na ntango toali kotala eloko, tolukaka kobenda ya ntina nini ebombami to elobami na kati ya eloko oyo totali. Ya kobakisa ezali te, ya kolongola ezali te likolo ya maye oyo tosili kotala. Kasi ya motuya ezali. Tozwa yango, to considerer yango mpo yango nde ekosunga biso mpo na bomoi na biso ya mokolo na mokolo. Kasi soki tokobwaka yango, ekozala bongo pasi. Yango tolobaka na bino butu moi, botikalaka branche na chaine na bino Vuamu Television mpo na nzela na yango nde ekolakisa bino ebele ya makambo oyo bozangi koyeba. Totondi bino penza botondi na bisika nionso eye bino bozwami. Mpo na nini te totonda mpe equipe technique mobimba ya Vuamu Television baye basungaka biso butu moi mpo etokomela bino penza kitoko na kati ya manaka na bino. Tobosani te kotonda bongo botondi epai ya ndeko Timba Superlatif Siluvundi bisika bango bazali, bango basungaki biso na sima ya camera. Tika ete kimia Mfumu Kimbangu ebakisela bino mpe lisusu bokasi na kati ya mosala oyo bozali kosala mpe botondi na equipe technique mobimba ya Vuvamu Television. Mpo na biso na bino tokutani bongo na mbala ya sima. Nsono elamu na mabota na bino na koma Mfumu Kimbangu. Ebele bayebi te uta mokili ekelama esalima mibu ebele olelo eyebani te.